Assemblée nationale ya RDC ebwakisi motion ya defiance ya bayi FCC mozalaki mpo na kokweyisa ministre ya Poste, Telecommunication mpe Nouvelle technologie ya information Augustin Kibasa Maliba na likambo litali taxe RAM. Bakeli mibeko ya FCC babimi na likita na nkanda. Sostem Kambindi, mopanzi sango ya Actualité CD, atikami mpo na ntango moke nsima ya bokangami na ye na Kinshasa na likambo litali bobomi ya ba experts ya ONU Michael Sharp na Zaida Catalan na 2017. Film Nzobi ya cineaste brazzavillois Mike Yombi eponami mpo na FESPACO 2021 eye ezali kosalema na Ouagadougou na Burkina Faso. Ezali filme ya mitano ya Mike Yombi mpe ya yambo abimisi.